Ba bonjour, ba bonjour, ba bonjour, ba bonjour, ba bonjour. Ezalaki ya ke soki olobi na nga, tu pouvais te libérer. Likambo ye ndongo wa bandeko. Davina alingi mobali na ye, me abosanaki koyebisa verite. Abosanaki koyebisa verite. Verite eza moko sikoyo. Mais Davina alingi ye kaka malgre ba mbongo na bango, malgre ba mbongo na bango. Tolanda histoire oyo bien. Eh Bellevue, eh Bellevue Kandi. Ba bonjour, ba bonjour, ba bonjour, ba bonjour na bato nyonso. Oyebi nkisi ya famille na bango. Ba bonjour na bato nyonso. Eh, mama tope, tope wangu. Eh, te bana baso baza ba talentueux bana oyo. Ozoyeba makambo oloba, c'est que oza envoûté, oza possédé. Oui, j'accepte cet envoûtement. So eza envoûtement, j'accepte ça. Mais je ne vais pas la laisser partir seule. Likambo somo etala mama songisongi oyo muchop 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 lushu muchop shu atambola moi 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 kaka mpo na songisongi. Tala tala ee songisongi eza bien, efutaka mpe. Akoti na ndako ya kamaradi na ye nde nalingaka dio na bango. Bandeko na nga, naza mpenza okipe makasi. Tozongi ka génération moko, Leya supported. Mwa mpo na melai to mpe nayebi so eza kamunya ya bateke obeke oyo alobi nayebi te osomaki yango wapi. Bagarçon batekela ngai chantier ti nayebi so nga mpena na bango mikolo somo. Mais yo mpe osi okoma makango ya bagarçon wana. Kasi yango problème na ye liti. Problème oyeli yango wana. Epa na biso boni kokoyisa mibali ngabi nabala na nga te, naotente chance. Boni kokotisa mibali na kati ya lopango? Papa kulutu na biso ndenge asieleki. Dio na bino kitoko makasi. Nasala relation pamba te. Soko bango ndenge nini? Nabima mibali bilongi kota kota diambe ke mati masange ke mati gabi oyo naosavi na. Yo mpe na biso oyo doze na kokotisaka bato kuna te ndongo na eloko. Nalongola ndenge nini? Yo mpe ndako eza ya yo. Soki mosusu kolala na nini yo moto tie te. Ngai natie te, naye kokuta mokaka bo ndenge yo bongisi nini wana eza eloko mabe. Mamdaya natiki epai na biso kuna somo oyo nasali papa kulutu na biso ngai biyo botanga te. To boswani mpenza. Mama abotanga na tata abotanga bakufa. Obenga ngai na telefone te, naye koassiste. Te, na décide na bie naoya kutu awawa nakoma ofanda awa mpo bango basela bao bakati lokwa nisi lopango na ngai so na okufa nango na okei nango ngai biboni boye ndako ya kitoko eza ya malili. Ah, tozala na malili kuna eza plafond atia clim bino a batole so mbula ezobeta ederangeaka takataka. To clim wa likango na ngai atiela ngai ado yo enviaka yango. Mama. Te, na tuni yo enviaka yango. Ebongo teinture ezoboma ngai, yoka tia wapi? Te te, awa te. Oyebi ke ye mosusu nakanisi mpenza bien namona onde oza moto ya famille wana te. Naza moto. Onde osenga kaka bavandisa yo, kovandisa yango bakomi obengana. Oyebi eloko nini? Lopango wana ezala bino. Papa na biso na papa wana bakola esika moko. Ah voilà. Kokufa ya papa na biso nde nazalaka na motu te. Pesa ye na chance te, nga mpe na nga na chance te. Ya nini? Nga kuna nde naza koyebaka lupango eza ya bino. Un jour so bateki yango, mbongo kozwa okokati yanga ata mwa ndambo. Soki ade oza nano ata na kombo na oza na boka lupango wana te, biso mwa mabe. Alongwa kuna mama, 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 longwa. Basali be nde basali be nde babengani yo awa pe te. Boyaza mpona bango, bango nde babebisa vie na ngai. Pole nazalaka moke so babisanga verité na ngai, naluka ata mondele mona bala mpo na ngai kokola. Nazalaka moke mama, nazalaka na chance le tondofanda na beau marché. Soumission. Tondofanda na beau marché sikola baye na nga awa. Baquartier mobima toyeba do biso tokotaka makambo ya bato oyo na kamwe nde nayeba yango te. Mama na bomba. Nayeba makambo nyonso, quartier mobima nayebi makambo nyonso. Yaya. Mais oyo oyo nayeba te ndenge nini. Nga naza lokola rebelle, nakoki kobombarde quartier mobimba na kanda ya fille. Camarade tata kulutu na yo. Camarade ya papa na nga ye nde sikola ya mama na papa na bakufa na masuwa ti. Doyokosa papa kulutu nde okandi papa kulutu te. Bongo sikola bapresente ngai ye moto abokolinga, atangisi nga baklasse yongo nde kobeta nga mingi, kosala nga mabe ebele. Baza na réseau babengani awa pe te. Bongo nga tokabwani kileki ya makasi ongo azotindanga bakope pa mibali na yo, yo koki kobombaka na ndako ngai pa mibali na yo, kotindanga ngai pa mibali na yo, botindaki ngai pa Jean, nakendaki te. Nayebi so nakomi ole Jean akomi olinganga na boyi na nga mpo oza petit na nga, tozalaka na yo be, nakobima na mobali no te. Azolingo. Nayebisaki yo ozalaki na kwiti. Kaka nde bayebisi ye nga na koto na bango na mama, il faut keba obimaki na ye. Abini. Il paraît qu'on ya nyata. Na ye. Tosalaka ngo nga na ye. Yaya tala mbiasa bospoleti na telenga na yaya. Kani nayebi nango osolola. Eloko na babishi yango azanga maladi ya solo. Te ka nayokaka yaya yo mpe se kolingaka ye mpo oyo banga na nasepela na bafavori na yaya yo ozokufa mobala yaya leki na yango ozokosaka eza maladi. Bana basi basekisi ngai. Okomosekanga lisolo yango. Nosekoka kende te. Nazwa biloko na ye ofanda ko. Te. Ya yo ofanda yo moko. Alobaki aoya na poko akala mingi te Jean. Awa epa nani? Epa nanga se epa nani? Nasalaki mwa legime. Ya so oza na mposa topanzana bien na jean nanga topanzana. Lobaki okende wana buti. Kamati na ngai, kamati na ngai. Ya kosala nga boye te. Mbala kokabola biso te. Makambo eye ndongo awa. Bon, bandeko, awa pe nalobi boye. Nalobi boye. CDF, Nicole Soda. Lelo ça fait 5 heures oye lisusu kofinga ngai. Oye lisusu kofinga ngai. Yo moto olobiki ngai naza championne ya mafinga, mais yo ozoyeba kokoma championne, tozokoma championne. Bongo plete oportaka nga kuna soki na poto, soki ozalaka na poto ya solo. Nga ayebi na nga oyo yaya. Mobali no nde moto asalelanga ndako. Ameza kiti. Mesa na kiti. Mobali no moto asalelanga peinture ya ndako yaya. Na nde trop pris. Mosala mobali, mosali mobali, mosala mobali. Donc yango bomona nga te. Naza. Naolinga so nazwi mwa 2 jours ya congé, mwa 3 jours ya congé nde naoya. Bokopane naoya na propele bino. Bomo nde bofandi nye. Ntango nakoya. Lobi eza jeudi, lobi eza vendredi. Lobi na tongo bomona nga na live ti 24 heures. Boyebi na wana tutisaka bino mituti. Po masolo eza, makambo eza. Vous comprenez? Yo ozoba nga ke nga championne na mafinga, mais nayebi kokoma soki mo nini te. Bobosana ke tozalaka liboso ya telefone. Telefone eza lokola robot, robot elembaka. Machine même elembaka ekatani, même machine ya laveuse elembaka ekatani, esali ba erreur, ba dégâts. Sikoyo ozo corriger nga, mais yo moko oyebi kokoma kombo championne te, okoma championne. CDF bébé, nasi na pila yo déjà. Nga moko nalati bague na nga ya liboko, ça fait 5 heures hein. Obinaki nga moko nalati na milatisa bague ya liboko. Moto abalanga te. Sikoyo ngai balatisa nga te, mais nga moko nde na milatisa. Esuwaka yo wapi? Yo penza esuwaka wapi? Donc okoma na kolala penza na chaîne na nga. Nazangisi yo kimia boye ndenge nini? Yo pe misombela lata ti. Misombela lata. Babagi baoteka chaque jour. Soki kutu wolo oyo ya diamant olati, olati ozokola au fur et à mesure nzoto ezofungwama. Bagi kutu soki olongoli yango to okontinue kaka kotia yango na liboko, okokata na mosapi, oya obima mosapi sikama. Nga ata nalati ya rouge lundi, ya jaune mardi, mercredi ya violet, eza nzoto na nga. So babalanga te nafandi 16 ans mpenza ya ofele na nga. Ya yo nini na kati? Nga no toa famille te. Owanganaka ki ezalaka yo te, mais ezalaka kaka yo, kaka mo wana, kaka nini wana, kaka yango nde moto ayaka kofinga nga. Sikoyo kowangana, nazalaki na hôpital na mwana, ke yo ofunda kofunda yo. Ntango yo ozoya kokoma wana otie masoko na kiti, yo ndumba oyo. Nakozongisa lisusu mwana na yo. Oyebi nga bien. Nakozongisa lisusu mwana na yo. CF, SD, alias Nicole Soda, Niclette Soda plutôt. Naoya, oyebi nga bien. Omo teke naosala ba live te. Nase soki 5 jours, soki une semaine. Naosala ba live te. Okopane, nga nalataka bagi na liboko, nga mona milatisa. Yo nde yaka na oya yo, somba, kende koyebisa mobali no, mama, papa, veux-tu m'épouser? Kende kolata ti. Nga na milatisa nga moko ya 16 ans. Na ndenge yango pe respect na libala. Botosi na mobali na nga. Naosala ye nyonso mwasi asalaka. Yo moteke mwana mosala kutu azalaki cuisinière, akoma ne mpe alambaka na ye, asukolaka kaleso ya madame na ya patron na ya bana, mais akoma na ye mwasi ya libala. Esalaka yo hein? SD esalaka yo pasi mpona nini? Mwana mosala kutu akoma mwasi ya ndako, akoma mwasi ya bosi, aremplace, akoma premier bureau. Sikoyo ngai moto na misombela, nalingana na mobali na nga kala, tosali bave na biso, aye abali nga te, me nga nazwi alliance, nasombi na magasin. Esalako mpasi mpona nini? Niclette Soda, bozela na mosusu ye yo Ariane San. Tala makambo auti okoma ya desela 5 heures, alalaka na chaîne na nga, alamukaka na chaîne na nga. Chapoine, est ce que bakomaka chapoine oma? Abi na nga chapoine aux insultes, mais nakokoma moins. Tala ba faute d'orthographe. Ariane, tala ba faute d'orthographe, ba faute d'orthographe plutôt. Ariane, il y a de cela 5 heures. Tala ye makambo akomi, eh? Chapoine aux insultes, mais nakokoma moins. Moins yango bakomaka boye. Ozwa nano na phrase moko kaka. Il y a de cela 5 heures, lelo toza jeudi le 3. Le 3 juillet. Jeudi le 3 juillet. Ayebi kokoma chapoine te. Ayebi kokoma chapion te plutôt. Mais tala eloko akomi. Chapoine aux insultes, mais nakokoma moins. Consommons et non condamnons les films. Tala. Ye moko, Ariane. Nzambe na nga. Ah, Seigneur. Eza mawa bandeko na nga. Ariane. Ariane Sam. À cause ya kokutana na papu na nga, etombolaki nga Manuela. Alakisaki nga gentillesse, abenga kutu Manuela kitoko. Donc vu que vidéo asala na nga ya kopesa nga ta makambo, siko asali nga eloko te, nga nasali ye trahison ya kopota mama ya bana na ye buzoba. Donc eloko motema na nga vraiment ezolela nde yango wana. Trahison na moto asali yo eloko te, trahison na moto alakisi yo bolingo. Nakosenga Aigle, mama Nana ya Bibiche Makope, vraiment bolimbisi, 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 bolimbisa nga na kombo ya Nzambe. Etant que leki na bino, etant que mwana na bino, petit na bino, nayoki na mawa Sarah. Le linge sale se lave à famille. Osengaka, senga pardon, continue koloba mawa oui. Mais ya importe eza kaka pardon wana oyo kosenga. So balimbisi yo gloire à Dieu. So balimbisi yo te ngambo etikali na ngambo na bango, mais mokili emoni kosengi pardon. Donc osalir mutu, osalir mutu, la musu mutu asalaki yo mabe. Vu que bayambanga bien, bazala nanga bien, donc ba mérité, la femme a mérité bêtise oyo te au fait. Passe nanga mingi evandi wana, ma ekwei, esopani, eza te vidéo, eza lisolo moko privé na ndeko mwasi na meilleur ami oyo a trahir nga. Problème eza te, mais trahison na nga vers bino nde moto esali nga pasi. Sorry. Sorry na papa Edi, na confiance. Manuela kitoko aleli. Courage. Ete biso ba camarades, ete ya biso. Donc nga na mwana poto omoni trahison, trahison eza eloko moko, eloko na boya na bima traître na vie quoi en fait. Na trahir bato balakisi nga gentillesse, bato baza na nga bien. Mon vieux Edi Badiata, sorry. Sorry. Sorry mama Nana Bafana ya baleki, limbisanga na ba propos na nga, o méritaki yango te, o mérité pe yango te. Toza na problème personnel te. Pasi na motema ntango na omona ba matio miniature, fallait ezala taka nga na ba bêtises na nga bafinga nga, mais ofingami à cause ya mosala mobali na yo. Soki ayambaki ne mosusu motu lokola nga te. Manuela aleli lelo. Mawa ba camarades. Donc mpasi mingi evandi kaka na mwasi ya bato ya libala kwana. Wow. Sorry. Na bandeko oyo toza na internet, bandeko na nga, ba collègue na nga, ba chronifuati, naa na sora osenga bino te parce que nga na bino tosalaka mosala mafinga, nga na bino tofingaka, nga na bino moto aza mosantu aza ta kolakisa nga misapi. Mai ya miso na nga eza mingi na place oyo bayambaki nga, bapesaki nga kopo ya mai, bamonaki nga mwana, bamonaki nga pire, bamonaki nga ndeko leki, nde na decevoir bango. Mpasi evandi kaka place wana na libota na nga, ba warrior, ba fanatique ya Fally oyo na brise mitema na bino. Bandeko na nga, makambo eza na mokili oyo, makambo eza na mokili. Quoi ça? Ngai sikoyo nakoka te mpo na ngai, mpo na mwa respect moko boye. Eza moto ayebi nga mobali na yo, je sais pas, nga nazala na mwa peut-être oka mpe na mwa mokongo te. Eza kutu ya video te, kutu video eza nango bongo kuna, telefone ekota te. Mais mpo na ka ngai kibo mwasi na nga kaka nakoka te. Mobali na yo après amoni nga motakala, tosa nakoka ngo te. En fait, je sais pas, non, nasala ngo mpe te, nakoka ngo mpe te. Moi, ça vous dérange pas? Non, mais Abaki, pourquoi pas? Pourquoi pas? Moi, les opinions, ngai, c'est na yo, c'est ça, na so na so ça, mais caméra te, pas de caméra. So yo yeli nga soki non, pas de caméra. So na ni toi ba jeune, bato vivre une fois. Et ma rêve. Ma rêve na compliqué, oza mpenza. Te, naboyi nanga te, nabi ba rêve no compliqué, nga na okoka ngo te mpenza. Non, naoza na blocage moko jour nde mpe kuna kende kuna etraumatisanga ntuka, nakoka osala nao te. Nanga nde na kombo eti nakomi 23, ozabika ata partout ozo nasala ngo te. Te, nalobi teke ba bandoki, eza motu na motu, eza makambo ya misana. Tika ata partout zo, ata mwasi na mwasi boye toke kosala, nasala ngo te. Na ntina moi nakomi na ajo. Nde egenelaka mpona papa mwa respect, namonaki oka déplace. Tokende kuna, natindelaki adresse, bokende kuna, bokuta bato kuna bazalaka kuna, baoluka yango kutu, bozwa na bino mbala moko. Kuna mpe telefone ekotaka nango te, lokola eza deliono kuna, osepela mpenza, okuta bato na basi na mibali, bato ya sorte nyonso tu kuna, ni vi ni koni. So bobimi na bino, bobimi na bino, moto ayebi na ye te, bazwana mpe nimero te, eza interdit, bozwana mpe ko nimero te, mpo boya mpe na eloko okoma nimero te, eloko te. Donc na basi mosusu bazala wana, basalaka deja na centre yango wana, baza na bango wana. Oke, bosali, bosengi bosala 3, bosala na bino. Nalanga nde nako boyoki. Donc problème oyo nyonso bino bomoni, ayofinga nga na rage. Ana nakangami. Oui. Panzi naseki Martin evimi nga alobi boye abi asoka sibongo tika no kasi loko oboyi noka tika no. Sikoyo so bomoni oyo. Oyebi ke genre moto mosusu oza na ye, tosukaka oza na ye. Makambo ya somo. Tosukaka na love mosusu osala, pas plus, pas plus. Osala bongo yo kasi eza so oyebi ke moto aza moto abilobela un jour na yo moko mpe bakoki osala bongo, oyeba genre moto oza na ye. Eloka nde ozali na seni moko so abi ke ah nasala nini mama solo naoyi kolinga te po yebi ke oyo moto abilobela. Te eza kutu naza mpona moto abilobela te, ngai na mobali na ngai nakopropose camarade moko boye te. Loba toke na biso biso mibale na centre wana, toke na biso kuna, tozwi na biso moto toyebi te, ni vi ni koni. Maintenant mpe nasala ngo te, jour nakenda kuna etraumatisa ngai. Bozoyoka ye aofinga nga mabe naye nga prefere asala kaka na nga. Tozoyoka kitoko. Te fo oyoka boyoka. Na moto oyebi nasala nga na moto nayebi opinion ezala ndenge moko te nayo okomisanga na place mo point. Te nga nde sikoyo nakoka te mpo na ngai, mpo na mwa respect moko boye, eza moto ayebi nga mobali na yo, je sais pas, nga nazala na mwa peut-être oka mpe na mwa mokongo. Ntango osala bongo kosala ngo nango osala ngo ya video. Te eza kutu ya video te, kutu video eza nango bongo kuna telefone ekota te, mais mpo na ka ngai kibo mwasi na nga kaka nakoka te, mobali na yo après amoni nga motakala tosa nakoka ngo te, en fait je sais pas, non nasala ngo mpe te, nakoka ngo mpe te. Mobali yo mais nga mpe nasala moto namoni ke naza l'aise na moto nga nayebi nasala nga naosala comment ça vous dérange pas nga mpe nabaki esinga nasala na yo, pourquoi pas, pourquoi pas, nani eza opinion na yo, mais ngai so eza na yo tosala kosala na nga so na nga tosala mais caméra te, pas de caméra, so yo yebi nga na biso ke non, pas de caméra, mpona mito bajeune bato vivre une fois ya barêve. Barêve na compliqué, oza mpenza. Eza barêve yo boma rêve na nga ndenge. Te naboyi nanga te, nabi barêve no compliqué, nga nakokoka ngo te mpenza, donc nakozala na blocage moko jour nde mpe kuna kenda kuna etraumatisanga ntuka, nakoka osala eloko te. Nalanga nde nakomi eti nakomi 23 ozabiki ata partout ozo nasala ngo te. Mama ndenge balingi bato société kosala yango te to bandoki. Te nalobi teke ba bandoki, eza motu na motu, eza makambo ya misana ti nga ata partout ata o mwasi na mwasi boye toke kosala nasala ngo te, na ntina moi nakomi na ajo. Problème eya te mama, tika kasi. Nde egene nga kaka mpona papa, mwa respect namonaki ngo kaka mwa déplacé quoi. Nasala nao c'est tout, moi ça gêne pas. Tokende kuna, natindelaki adresse, bokende kuna, bokuta bato kuna bazalaka kuna, baoluka yango kutu bozwa na bino mbala moko. Kuna mpe telefone ekotaka nango te, lokola eza delire kuna osepela mpenza, okuta bato na basi na mibali, bato ya sorte nyonso to kuna, ni vi ni koni. So bobimi na bino, bobimi na bino, moto ayebi na ye te, bazwa na mpe numero te, eza interdit, bozwa na mpe ko numero te, mpo boya mpe na eloko okoma numero te, eloko te. Donc na basi mosusu bazala wana, basalaka deja na centre yango wana, baza na bango wana. Oke bosali, bosengi bosala 3, bosala na bino. Nalanga nde nako. Boyoki, donc problème oyo nyonso bino bomoni ayo ofinga nga na roi. Ana nakangami pandi na seki Martin mevi minga alobi boye abi asoka sibongo tika no kasi loko oboyi noka tika no. Sikoyo so bomoni ayo. Oyebi deja na moto mosusu. Bandeko SDF Ariane Sam, omoni basi ya soni oyo ozoya kofinga nga chaque jour ba 5 heures du temps, après 2 heures du temps oyo okoti ofingi, après 2 heures du temps oyo okoti ofingi. Mama nga na milatisa bagi nga moko, ngai nayebi kokoma chapoint, nayebi kokoma champion, mais yo oyebi kokoma champion te, okomi chapoint. Au moins na bakomaka AUMONS, yo okomi a moins, au moins. Soki mpe na lingala o, soki mpe na kitetela o, soki na kishara bien nayebi te. Mama tika nanu kolala na chaîne na ngai Ariane Sam, tika kolala na chaîne na nga, oza mieux placé te mpona étude, ba étude oyo nga nasala. Telefone moto akokoma telefone, tout le monde asalaka erreur wana, biso tout tosalaka ba erreur d'orthographe. Ye mosusu okoma je suis, ekomi kuna je dui. Tika kolala na chaîne na nga, d'accord? Voilà bandeko, botunela nga soki mwana mwasi oyo Ariane Sam akorige nga, alobi nakomi consomme, nakomi condono, condomo, mais botala ye moko eloko akomi. Chapoine aux insultes. Mais nakokoma mai moi soki mpe moi botala hein? Botala bandeko ya corrige nga mpo nakomi olia ya place ya s natie d ozo comprendre. Botala nde bandoki bayaka chaque jour ayaka ya de cela 5 heures du temps. Donc ya lelo jeudi, lelo jeudi ya lelo jeudi le 3, ma chérie mama sorry, nga kutu ko nakomi bongo, nakomi ka foti ya kosomo, nakomi kondomo bosko. Tala yo oyo okomi Ariane Sam, nozwa yo. Botala nde bato balalaka na compte na ngai. Naosala kutu baémission te, me bato balalelaka nga na compte. Merci beaucoup. Nazoya toyoka message oyo ya Manuela kitoko. Mokolo nazwa occasion nakata na mobali, nakata na makasi mama, avec plaisir. Merci. Na enregistre yango déjà, c'est bon. Oyaka pembeni ya Fally mpo Fally alala yo ndumba bulawa yo ena toleka. Alambali aza artiste na biso ti toboyi pwani oyo alobi oza mobali. Fally aza na problème te, eloba yo oza na problème te. Fally ya makambo mabe alinga sikoyo na yo mpona Fally. Botapote ko, botapote te. Bana bato ayebi ke moto asimbela eleka mosusu kisi ye wana sikoyo oyebisanga boyi na ye na Fally osala na mosika namona poto naa na 3. Yozala nabengaki yo moto ata na kisenga. Fally efuta sa mafinga ebo barelation kapela bango mbongo te. Relation na ye. Ena, tia stop, pardon, tia pause, tia pause. Nabi boye, oko réduire su parce que esala ye mwa nini, oko réduire suka mwa mokie kaka comme ça otiki continue on réduit mwa mokie ka mingi te kote ka acontinuaki wana, do continue encore, bato balanda vraiment bien, bayoka, bacontinue bien. José, mais bamodérateur no bati kokitisa biso to base na yo, en fait eza la. Problème te na ye na Fally mpona fana nana te, mpona fana nana te. Ah oui, hein. Nayo basi biso nde toza boye, bande tobali moninga mwasi aoki biso terrain. Mokolo mpona bomona Fally abengani nga na mouvement, babikata manena naki akei. Nga alinga mpena Fally, nga alinga misika Fally. Alinga Fally moi Fally. Mokolo nazwa occasion nakata na mobali, nakata na makasi mama, avec plaisir. Alambali aza artiste na biso ti toboyi pwani oyo alobi oza mobali. Fally aza na problème te, eloba yo oza na problème te. Fally ya makambo mabe alinga sikoyo na yo mpona Fally bana bato ayebi ke moto asimbela eleka mosusu kisi ye wana sikoyo oyebisanga boyi na ye ana bon aza na raison, eza mobali na ye, me nga nayela nana te, nga nayela Fally osala nanga kifika na nga na mosika namona poto. Tia pause, pause. Alobi boye moto asimbela ekisi ye wana. Ah, Manuela nanga kosa yo oyebi histoire bibola na masolo ya Niki, donc Niki loko azalaki bebe. Josiane, zala pose, bageste nango tout bazo enregistre yango. Zala pose, ozoyamba bato, za calme, boyoka ye asisi bavoice, aexplike lisolo ezalaki ndeni. Apo bocontinue epuis bozofungola micro, toloba, tozala topesa bavie, mais live oyo eza na te. Priscille, ozokanga. Toza base. Oh, c'est vraiment ta koti mpo aloba na ngai erreur na omoni aza. Eza live, bato bazoenregistre bapage ya polémique ya minene ezali ya bato wana YouTube bazozwa bino, otya minoko na kati. Bokanga basona bandela. Yo kutu va nosi tokanga baso toyoka ye. Mabandeli audio oyo ya liboso. N'importe quoi. Yo obima mwasi aza Fally na te. Yo obima mwasi afali na te. Ah, Yves. Wana bana basi bamataka te, nga akende omataka podium, Fally avami matela bafoto, bavideo ndenge aza na likolo ya podium ebetama. Voiture nde nasomba biloko kifali efuta. Alingi pembeni te, alingi te mafa banga ti mobali na kitoko. Ngai nayebisi kuna bi o mobali na ye alingaka basi ya mwindu, basi ya pembe. Tabi ebongo abi na nga o Miki aza couleur nini? O pembe matimba. Ah, boni boye bongo solo oloba noka opesa noka bongo eske makambo ya Fally nde moto efuta otio somi ba jeep na n'importe quoi, eh? Non, mais aza complexe et tout, aza complexe. Eh oui. Oh, nde nga diko balobi non, yo so oza copine nango, nozwa photo na Fally wana to eza ozala to nga na kota Ah ouais? Nakota mpona Yves, donc so nazwi photo na Fally to likambo eza mpona Yves, ye moto akwasi aza mobali na nga. Babengaka te, akweyisaka te, nana akweyisa, oyeba te. Nayebi te. Te, nana akweyisa makasi na orchestre, akontola Fally na lounge. Nana akoti na lounge nde naza na babengaka ye, moto abengaki na orchestre. Okosi. Abengaka ye, oui, na lounge ya Fally oyo mwana mwasi atrainaka te. Seka asure na ye pe te. Où ça? Aza sire na ye te, asire na ye te. Hein? Yves ayebisi nga soki tembe tuna benga kotisa le défenseur tout de suite, ayebisa makambo nayebisaka, ayebisa bana lingo mpona bana olingo te, puis le défenseur nde balingi olukanaka te. Ok. Ye mpona mbongo afali moto akolia te. Mobali aza star, acomplexe mobali aza abimoni nde basalaka life ya Fally, asalaka life, abenga bango mwana mwasi moko takota na image ya life ya Fally, kaka bino ya bino mibale. Non. Akwesa nde bazalaka na badanseuse bana to babenga Fally. Mano moto azalaka na suka wa. Mano aza na bandi mwana moke na Fally, ayebi mobala Mano. Ok. Na kar wana na kati ya nini bato baza wana basirpeyaka mwaka nde batambolana, aza na moto na kati wana amemaki makambo ya ye, atya bato, atya bapion abi jour ya matanga, bacamarade nana bazalaki ebele place wana, baoseli baimage ko ndenge biso tomoni aya moko tokende otelema kotelema bazalaki totelema lokola basi ya malonga, bato mosusu baoya lokola bafanatike, baloba tobima lokola mwasi na ye, donc nalongwa nazwa foto te. À la maison? Ah. Asola ngo na le défenseur face à face bandaka la défenseur abetande baninga olobaka nga te, ayebisi nga kotisa le défenseur tout de suite, nga na toa na communication, kotisa ye, atuni le défenseur asala confirme yango. Nakomi komona vie Badiata akoma osala mwa genre seke Badiata atelemelaki Badiata mpo na nga, atelemi Badiata mpo na nga, ekozala Badiata obie kulusu oya vie akomi na nga mwa bizarre te. Mama, omoni nana akwesa mpo bango baye na nga, Badiata moto aye na nga na nini te, comprendre nga. Sikoyo natuni ye mpona nini abule te kenga naza bwaka Badiata to Fergane, abi non, bamona amona bango basala couverture. Ok. Basala couverture bino, Badiata ayeki na nga na koza mpe bwaka Badiata aliaka nga. Yo so Fally azalaka aloba na te eloko moko no. Mama, voilà, eloko mpe liso asoulage, alobi boye: première fois namona na Fally, bato nyonso bake koyamba Fally esika moko, nga bafandisanga na kiti ya face ya Fally. Video yango natya na mire nanga, ezalaka baobengana bato, nga batikanga na bana face ya Fally. Ndenge nayebi te, to mosu ayebi bagwa mobali na ye, ayebi makambo eleka nga kuta lobano nini so batie yo na ndako efali wapona yo no bato midu no baresona bongo te. Oloba na oti alinga nde bato lokola Pandora, bato lokola mwana mo bazali koma na titan, basi ya mwindu. Yves nde moto atalisi, nayebisi ngai Miki azalaka couleur nini, mwindu to pembe? Abi pembe, abi akoma. Ok. Mama, tika nde kodraguer nga te, mais les gens tozalaki na matanga akatelaki nga sali normal, omoni osali apesi nga mbote sali. Oui. C'est tout. Tika nanga bongo te. Na makambo ka ya Jael, apasaki nga message naya korépondre Jael te, s'il te plaît, soki nalingaka ye na répondre Jael te, eloko wana wana. Ata ateli yo, nayebi ke yo oza moto ya show. Wana okodraguer okosa te, to entre no yebi nga na lokuta te. Toi, tu vas accepter que moi je le fasse. Non, si, c'est à la maison. Toi, tu vas accepter que moi-même je te soigne. Ok. Oui. Ah, mais mi bien retiré na mwa moke hein. Ah oui hein. Mokolo kaka bomona Fally abengani nga na mouvement ah babi kata malela na ki kei nga alinga pena Fally nga alinga musique ya Fally alinga Fally moi j'aime Fally mokolo nazwa occasion nakata na mobali na okata na makasi mama avec plaisir alamba ali aza artiste na biso ti to boye poali po ye alobi oza mobali problème te ye lokwa yo oza na problème te Fendi ya makambo mabe alinga sikoyo na yo mpona Fendi. Makambo ya soni boye Nzambe na lola. Nzambe na ngai le 3 juillet. Makambo ya soni boye. C'est le 4. Ouais. C'est la fête des États-Unis. Makambo ya soni boye. Ariane Sam, nayebi yo te, tomonana te, na pe famille na yo te, oza zoba, oza libolo polele, wa mayele te. Nga kutu na age na nga ya 99 ans naokoma français kitoko ka phrase moko nde nasali na place ya s mpo nakoma consommons les produits les films naye kokoma kondomo me yo sikoyo motu oza mayele yo motu otanga tata no na libolo ya mama na yo batangisa yo baklase makata ya tata no mapumbu ya tata no mangale mabindi ya tata no na nga lelo nola lelo nini ti tokoma mardi na obimisa libota na yo parce que oza invisible te ma chérie oza no invisible te oa mutu otiaka mpenza masoko otie mbetu na chaîne nango olali omoni nasali une semaine boye naosala live te parce que naza occupé trop bise ngai na ete nasalaka makasi nakosala ata un mois nasali na ngai balive te me mbongo na ngai youtube ekota parce que na mwa bavideo na ngai mike mike nazalaka mpe oblige te naya kosalela bino balive. C'était mon choix de choisir faire les vidéos sur média. Personne oyo atindaka ngai naki esala bamosala wana. So nabi nakotela Fally nakoteli, so nabi nakotela Bellevue nakoti. Motu moko te, motu tuna sur les réseaux sociaux afingaka. Na ba mama mapasa kutu baofingana, ba Boketshu bazofingana, ba Magali Lomama bazofingana, ba Era Ramsès baofingana, ba Mbolina bazofingana, ba Mami Ngeni bazofingana, ba Chantal Bola, ba Jael kutu koloba te, ba Manuela Kitoko, ba Sarah Tola. Yo oyaka kaka kolala na compte na ngai. Yes. Thank you. Yo ndumba oyo ya Ariane Sam, oyaka kaka kolala na compte na nga. Tu veux manger? Tu as faim, hein? Non, Comme j'ai pas faim, mais Tu vas voir? Je vais voir qu'est-ce que c'est. Comme ça, moi, je vais profiter. Voilà. Oh, c'est du riz. Ça, c'est pas bon. Ça, c'est quoi ça? Du riz, je pense que c'est du poulet avec du riz. C'est pas Avec du les poulet, c'est pas du poulet, ça. C'est Donne-moi la le viande. Donne-moi le menu. Ah, c'est vrai. Et ça. Non. Tu as pris mon médicament pour faire. Ah, ok. C'est vrai. T'es sûr que t'as pas mélangé? Non, c'est ça. Avec ça. Ça, c'est de l'eau. Oui, d'accord. Il y a des choses bleues. Tu peux me jeter ça à la poubelle. Ça, c'est les carreaux. C'est pour les médecins. Oui, mais ils vont pas utiliser ça 3 fois. Bon. Je vais jeter. Ça, c'est ça. Ça, c'est le thermomètre de cul. Non. Et de la bouche. Ça, c'est le Oui, cul. Ça, c'est la oui, bouche. D'accord, d'accord. Voilà. Donc, Ariane Sam, Toyebani te, toa pe famille te. Natinda yo pe te, osabona pe te na chaîne na nga. Oa pe mwana nga te. Oleki nga pe na mayele te ma chérie, j'ai fait des universités ngai. Ndenge omona nga bongo. Ntango ozokoma meme na telefone, meme na telefone, meme na machine, meme labo, babenga ni robot. Esalaka ba erreur. Tala ba erreur yo okomi. Lelo jeudi olalaka nona wana 4 messages ya mafinga envers ngai. Tala sikoyo makambo yo okomi. Mwa yango bakomaka boye chapoine aux insultes. Mais nakokoma moins moins wana obosani eloko nini obosani na nsima, n'est-ce pas? Obosani s osali na phrase moko osali deux fautes, mais nga sikoyo na phrase moko nasali ka une faute. Mama, na ofandelo lelo sikoyo nga na ofandelo lelo ti tokóma mardi, libomo ya mama no ifo ebima, mapumbu ya tata na yo, mabindi ya mama na yo, ya tata na yo, ya noko no baobima. Nakokotela mpenza Google mpo na nakoti mpo namona ko oyaka kaka kofinga. Soki oza abakuku, soki oza bambwa, libolo ya mama asila. Soki sila moto atindaka yo, masoko ya tata ya sila. Ocomprendre? Mpo na comprenaka yo te, olalaka mpenza na chaîne na nga. Ntango Mida na Ese motu monene kisimbi bafingaka kuna, ozalaka wapi? Mida na Ese, Mura, Barezi, Lekechu, Yagola, Misi Lolo, Tendresse, ntango bafingaka Bellevue, masoko ya mama no otiaka yango wapi? Mpo olalaka na chaîne na nga boye likambo nini? Tosinya contrat. Zela nazoya na luko. Enfin bandeko na nga mpona sukisa nazwi Ariane Samalanda. Ariane Samalanda. Oza mwasi ya kala o oza mwasi ya sika. Nabaki na ozwa dans quelques minutes te mais na dans jusqu'à mardi. Mais lala nazwi yo mpenza. Nazwi yo mpenza. Nazwi yo zanga na keno ndako eh mpo naza na père na nani na l'hôpital. Ya nakoma ndako bongano tosepelisana. Tala elongi matama on dirait basi ya kala. Elongi compliqué. Tu veux que je te fasse les ailes de poulet ou bien viande? De quoi? Ailes de poulet ou bien viande que j'avais acheté. Parce que ça là, tu veux pas manger ça. Non, je vais pas manger ça. C'est ça, je pose la question. Donc voilà, enfin nazwi Ariane Samalanda. Masoko ya tata na yo, makata tata na yo, mabindi ya mobali no abotisa yo, lifuni ya tata mwasi na mama na yo, masoko na yo. Nzia nakoma ndako ya nazalaki na hôpital mpo na père. Nzia nakoma ndako osepela amoni yo ka ndenge oya kofinga nga chaque jour, chaque jour, chaque jour sans relax, non stop. Alors tokofinga na siko yo nde moto ofingafinga nga chaque jour hein. Soki oye ofingi okei, so nakomi na foti oye na correcteur. C'est ici la sortie, ok. Oye na correcteur, oye osali ozwi biki rouge, biki bleu, oye obandi koloba ma chérie Samalanda Ariane, oza moto ya kala o oza moto ya sika. Nde na koaffiche photo na yo mpo na bino, bino nde bozalaka kitoko, nga na famille na yo te. Omoni nga naza famille ya tata mwasi na yo te, zoba ya tata na oyo basibaka heure nyonso. Ocomprendre? Nga aza mwasi ya tata na yo te, naza mpe mwasi ya noko no te. Alors tika nga vi na nga, toyebani te. Yo nde otalaka nga, nakoma na foti, nakoma na raison, eza nga. Toyebani te yaya, toyebani te. Tika koyaka komona no pasi ya pamba zo. Ndenge olalelaka kaka na nini na nga wana, ndenge yo olalelaka kaka na chaîne na nga awa. Toa famille te ma chérie, toza na biso famille te o. Oza pe na droit ya koya kotelemaka liboso ya porte na nga te o. Ah, c'est vrai ici. Toza famille te, oza na droit otelema liboso ya porte na nga te, parce que awa ezalaka ndako na nga. Ntango nabandaka makambo na nga, nayebi yo te, osabona mpe na compte na nga te, oza mpe oblige te, oza oblige te. Soki okende okei, bato bazofinga kuna, nga na okota internet lisusu te. Bato bazofinga, ozomona bango, me lokola ngai Yani Makwakala nazangisako kimia. Omoni français oye kocommande nga, oye kocorrige plutôt mama, il pleut. Seigneur Jésus Christ, j'ai pas de hey, Nzambe, nakota metro ndenge nini? Yango mbula yango likambo nini? Oh my goodness, what the fuck is this? Eh. Merci, merci. Naboyi accident nga namoni na ntongo awa, soki lobi esali nga nzitu malili. Ariane Salama Samalanda, masoko ya tata na yo, yoki nde nakofingo lelo, obanda okota miniature na mama no na tata no. Zela nakoma ndako mpo bino ntango naotika bino boye, yo oya okorige motu yo moko français okomi ya malonga te. Français oyo okomi, olokoma à moins, au moins, ou bien okoma moins, moins bakomaka yango MOINS. À ce que je sache, ma chérie, ba étude nga nasali, yo ozwa chance ya kosala yango te, ocomprendre? Ba étude nga ani nasala, okotikalaka kozwa chance wana te ata mokolo moko. Alors silama, ok, nga na camarade no. Bandeko, botapote, bolaike, bomona moto aza mayele, mwana mwasi ya moke aza mayele mingi. Botala eloko ayaka kofinga nga chaque jour, aza abakoko, abambwa, awandumba, aya kofinga nga chaque jour, akorrigeaka bafaute d'orthographe na ngai. Ayaka soki anobi makambo ya koko sila, ye ifo ya kofinga, mais pa ba ese kuna, pa ba mida akendaka applaudi, surtout makwakala wana. Donc veut dire libolo ya mwana mwasi oyo alalaka ne na kati ya nini na nga. Samalanda, yoka sai nozwa te, nazwi yo sikoyo, tosali ndenge nini? Samalanda, anga sikoyo nazwi yo, tosali ndenge nini? Oza mwana moke oyo toza mokolo, mpo foto ya kala mpenza oyebi ata kokanga foto te. Ma chérie, oyebi ata kokanga foto te, oyaka kolala na compte na nga, na disons na chaîne na nga. Ata soki nasali 8 mois naosala live te, j'ai un mari, j'ai un travail, et puis naokotisa makambo mosusu boye mpo naokengela mobali na nga na ndako. Ma chérie, baétude na yo te ya mama na yo te ya bana na yo okobota, soki mpe so obota, ocomprendre? Yo moko oyebi ata kokoma te, ta makambo yo okomi, yo moto oyebi français. Tala, olia okoma championne, yo okomi chapoine, chapoine aux insultes. Mais nakokoma moins, non, nayebi te moins wana okomi yango nini, kasi yo oye kocorrige nga parce que nakomi consommons et non, olobi consommons et non condonnons. Tala, ta Nzambe nde asalaka makambo ta bino bomona Nzambe lokola masoko ya batata mwasi na bino. Nga lokola nasala mosala mikolo, naza na hiver, nasalaka mingi te, ete nasalaka ondire liboma. Bokayisi nga natiki bino bambwa. Ntango nga nakotaka media na 2009, nango abengaka nga, nango akende koseko abi kende na ketikilo inscription matete nzau omwa nde bayaka koluka nga makambo, surtout ebobolo ya mwana mwasi oyo tufi ya tata na yo nyama. Tala mabunzi ondire mokolo ya kala. Nga kanisaki oza extra ordinaire. Tala biloko olati na kingo na yo, oyo mayaka, oyo bawolo, oyo biloko ya kala, oyo elongi oyo mabunzi ondire nini soki nini. Oza mwasi kitoko ti, mais makambo oyo okomi awawa, makambo oyo okomi awa, oyo kosala nga correction, mais yo moko oyebi kokoma championne te. Championne bakoma yango boye, okomi chapoine. Nzambe na Nzambe aza ya makambo nde asalaka na mokili. Chapoine, olalaka na chaîne YouTube na nga, yo olalaka na chaîne YouTube na nga, nayebaka te. Est-ce que nga napesa yo litoko? Osomba etoko to osomba mpenza nini nini, babenga yango nini? Osomba yango matela. Obi oza na somie te, napesa yo somie olalela wana, imbecile nyama, lisoko solo, tufi ya mama na yo, tufi ya mama na konga kutu na si nakufi tata, nakufi na mama na kaka telantela boye, tufi ya tata no, tufi ya mama no. Yoka lisusu na chaîne na ngai, yaka lisusu kokoma lisusu na kotya tata no na mama no turo oyo nasali kutu nini, nasali kutu labo te, nakoti kaka bikotakota. Yokanisaki oza faux compte, oyaka liboso Samalanda. Ariane Samalanda, nazoya nzia nakoma ndako imbwa, tufi ya mama no, tufi ya mama ya Sila, moto atindaka bino. Lokola nafandisi bino mwa calme mikolo, bosepeli te. Ngai nazwi banews ebele, eh. Bozela nazonga ndako, bozela nakoma ndako plutôt pesile.